bobalandi bana ya mboka Congo ngare mimbeleti na matili susu na channel na bino la voix du Kivu pote ko pesa bino basango nini e ozeli kana kati ya mboka na biso urgence moko ezali toti kozwa information na ba source na biso esi ko yebisa bito ke ba groupe rebelle ngumino oyo ya Zarias Ruberwa bauti kozwa $200,000 e utaki na Kinshasa bauti kozwa $200,000 e utaki na Kinshasa epa ya Zarias Ruberwa mbongo wana elekaki na transaction bancaire te elingange na kati ya ba banki te mbongo utaki Kinshasa ekotaki eyaki na Rwanda Airways tango ekotaki na Rwanda Airways ekoti na Kigali après Kigali nde mbongo wana ekota en espèce dans la ville de Bukavu ero tozoluba mbongo wango eza deja na kati ya haut plateau kala mingi te tokopesa bino kombo ya bato oyo bamema mbongo wana mais ce sont des Rwandais bauti kozwa $200,000 ba ngumino donc groupe rebelle Azarias Ruberwa yango tozobisa bato chaque jour que Ruberwa c'est un danger ba politiciens congolais bazo lala bazo mona neti Ruberwa zante kona bango aza amina bango zoka nde muto zo monter ba plan chaque jour matin midi et soir pour a déstabiliser est ya Congo wana eza sango ya mabe pona biso wa congolais parce que comment muto oyo azo financer rébellion oyo zo buma bana mboka bati kaka yena pour poste ministériel et puis ba yebi ke il n'est pas congolais Aza Rwandais, il n'est pas congolais, je dis bien. Azarias Ruberwa, il n'est pas congolais. Et puis tokotika la awa ko dénoncer toujours biloko nyoso oyo Azarias Ruberwa azo sala. Sango mususu bandeko avant-hier à Bukunji banani ba militaire FARDC na ba allié na bango bangumino ba bundaki entre bango na bango. Selon nos sources, eyo itaki na village ya Bukunji balobike babundaki po babango moko bango na bango balingaki bahiba na kati ya bakare minier oyo eza na kati ya Bukunji nde babundaki donc babundelaki a cause ya mbongo a cause ya minerai ya Congo nde yango bangumino na ba FARDC babundaki babetanaki masasi a Bukunji eza village eza na kati ya secteur ya Itombwe. Information mususu ba de konangai ezaboyi. Avant-hier les susu échange banani l'office l'armée patriotique Maimai e babundaki na ba FARDC basalaki un affrontement au niveau ya Kichula. Kichula eza village na kati ya territoire ya Fizi. Kichula eza na kati ya territoire ya Fizi na kati ya secteur ya Mtambala nde village wana Kichula ezali babundaki basalaki affrontement kuna le bilan que nous avons exact 3 morts côté FARDC bandeko nangai selon nos sources au nord Kivu lobby samedi à 18h ba FARDC babuta babomaki 5 personnes dont 3 hommes et 2 femmes ezaki ka ba civil baye babedi bango à bout portant bakufi bandeko nangai c'est pourquoi tozo bisa bino que biloko oyo zo leka na Congo selon nos sources na Nord Kivu population ezolo banini population ezolo bake eza FARDC nde ezobo mabango toujours FARDC nde ezobo mabango nde population ezo senga ezolo ba yango tozo bisa bandeko na biso oyo bazana kati ya FARDC boya beaucoup manet armée nationale bino bomenga ke bino nde armée nationale mais il cloque pour ça la population yango mona ka population za la kasima na binote il y a un mois passé bon mona ki akilembo tangu kimoibi ezalaki mingi qu'est-ce que mokonzi ya armée générale amudu wa kutumba lobaki atinda ki ba troupe wana lobaki ke bokende nanu botala ndenge nini okoko kikutsa kimya place wana tangu bayaki bakangaki ba oyo babandao ba couper de route wana mai kangaki bango mais kan wana ezai pa na binote siko bande konanga toko koma ndenge nini ifo koyo kilanga nunde kona yo kongole mauwa ifo mona nanu pasi ya ndende kona yo ezapi pasi ya mutu nyoso siko yo soki yo olingi ko olingi mbuga na yo te
olingi te ke mboka na yo ekoma bien te alors mais bolingi ke bato abetela bino ka maboko bato yaka kasima na bino pourtant ke bino moko nde bozomi kumisa ba ennemi ya peuple bozongela na kote ya peuple na lobi bozongela na kote ya peuple bato balembi faire des choses persécuter bato mingi bozokanga bato en désordre bato balembi to lobi bien ke bato balembi bino bokanisa ke maimai za na kansilt maimai za nini maimai azamu tunyoso za patriote oyo alingi mboka na ye. Mes chers compatriotes, tout le monde qui continue dans l'émission de Bissot, il y a Ndenge Nini, et le Konini, le Rwandais, Basalaki, na Est et Mboka. Il y a toujours une collection de Rwandais, Basala, Boye, et puis, il y a un Rwandais, Basala, qui va défendre les Rwandais, qui va faire Mai Mai. Oui, va force, va commencer à bien, à Kishasa, va négliger. Pourtant, il y a un débat, va sauver le peuple. Je suis Oyo, moi, je suis Kivu, Oyo, je suis na Kosi, à Koki, Kotombo, la Moussapinaye. Mais na ebisi bino ke ni tete maimai mbelelo mboka na biso balkanisation et salama depuis le 1990 bandeko balandi bana mboka Congo lobi to sukelaki na effet ya ba Rwandais basalaki na février 1998 tangu bazwaki ba jeune nyoso bato mibali nyoso na Uvira bakotisa ngo na stade walinga babo mabango bandeko les mêmes Rwandais tangu babandaki siko kuboma bazubu baba yake baba na sisi wana babomi baba chef kutimie neti ba Aris Park babomi ba chef kutimie baba pasteur Ndolo tumuta la pasteur Ndolo azalaki un pasteur et puis muto bomaye lelo aza colonel na kati ya FARDC kombo na ye Bizuru colonel Bizuru nde muto bomaye et puis periode wana tangu Bizuru aboma colonel na FARDC qu'est-ce que ces Rwandais qui se to proclame le Banyamulenge balubaki balubaki ke no bola ndela Bizuru te mutu esala ka bien te bomoni ndenge ba Rwandais balinga kosakana na biso soki babomi ya biso balobide mutu mutu wana esala ka bien te toye kokoma na massacre na baye kosala ba massacre ba massacre ebele neti massacre meme oyo ya basala na makobola le 30 décembre 1998 baye kosala ba massacre ya Lusenda wana na Lulinda baye kosala ba massacre ya bakasika biloko nyoso wana bandeko na ngai bakongole tozolinga kufungula miso te et puis tozolizwa Rwanda neti partenaire na biso mes chers compatriotes tozala uni to soutenir armée du peuple to soutenir armée du peuple pour la libération ya mboka na biso to soutenir maimai oui baki ça les maimai mboka wana jamais ekokumuto ko libérer ngote parce que ba oyo nyoso ba koma déjà na niveau national na ba na gouvernement bazande déjà na virus bango bazande ba mushara ya ba Rwanda boye bindenge ba nani mikolo oyo ba Rwanda bazokotisa bato na kati ya Congo bazokotisa plus ya 300 000 militaires éthiopiens érythréens somaliens donc esa sélection nazo benga ngo bien que esa sélection ya batutsi na ndenge omoni c'est comme si tangu ba agressa Congo le 96 de eloko nono ba bazo kota sikoyo po tondimi kombo oyo ya Banyamulenge kombo Banyamulenge de ekomi sikoyo nzela na bango akobanda ko filtre biso ande kona ngai Banyamulenge bazaka ebelete Banyamulenge kutu bakokaka kolekisa député te ni tete le nomination ba député oyo banda ko nomé oyo oyo ya kabila oyo election ya 2018 nani azale na mozi yoruga walingale ka député te mozi yoruga bozen bala na yali bosoko postile a postile 2006 azwanini a postile 2011 azwanini oyo ndia yoko bima na eloko basadi kutu en 2011 je me rappelle tango mozi yoruga bo azo sala meeting na ye na akakungwe a Uvira papa moko abima abisa mozi yoruga bo uzana bezi to vote yo mozi yoruga bo andima wi na zabe zo vote bo vote ngapo na kendo bela bino papa ngo al ABC mozi yoruga nani ngomba oyo awande pa kankezo mozi yoruga bo alube wi est ce ko ko sa rappeler e loko bino ba mozi yoruga bo sala awo na ipa kankezo denge bo boma bato awa oyebike mozi yoruga bo yuka mzoto nyoso malili ki pe voter le Rwandais à l'est du pays ki nani bande ko nangai yango lobi na kamwa kitangu na landaki Top Congo FM to na yoko yuka yaya nani
Moussa Ndiamousa Antipas vraiment apesa kinga na kanda mingi alobi ke problème ya Congo ezobi mali banda te biloko Félix alobaye pende ya lobaki ke bilo problème ya Congo ezobi mali banda te mais problème ya Congo ezobi ma nanani na eza biso ba congolais yango na monaki ke depuis lobi na monaki ke non le Kivu n'a pas la chance po ba politicien nyoso ya Kivu ata mutu moko te soki ba pesi ye fonction atelimaka aloba problème na ya batu na ye Botala, lui-même, Moussa Ndiamousa Antipas, il est un grand leader dans le Grand Nord. Mais tala elo kwa lobi lobi. A lobi ki, na 5 ans, oyo nde problème et s'enflammer na Grand Nord. Donc, yaba tiweri. Mais lelo est commis bien. Bon, dans l'interview, na yaya Top Congo FM. Bande konangai, Grand Nord, donc Nord Kiv, depuis 96, qui m'est zate, ba tozo kou fasha ke jour. Alors l'équipe de Baba toi vous voyez non asa leader na biso a tukolobe la biso zokande ba ndoloba po ba zo mabongo na bango 5 ans na comprena ye 5 ans na lobi donc exact 5 ans depuis na Kabila longola ye ministre akenda na exil nde amona nde ba periode ba tiori me ba oyo nyonso donc ye azo zo ba tiori e bandaka na 2014 octobre 2014 donc ba oyo munyoso oyo likale ba tiweri na ben ya ba M23 ezo violer ko boma ye azo konté angote tango za ki ministre ye azo konté angote donc tango za ki ministre le Grand Nord était une paradis mais ma waminge Congo ba congolais ba ndeko na ngai to telema totala ndenge ni kusove mboka na biso po tuza na chance ba politicien te tuza na chance ya ba politicien o ba lingi mboka na biso te yango bande ko nangai tozo continuer toujours na nini ba Rwanda basala na okendo pesa bino ba liste ya ba chef coutumier oyo deja ba Rwanda ba boma oyo bino bazo benga banyamulenge yango tozo senga ke Congo linyoso esika azali atele matobo ya eloko oyo o Congo nous n'avons pas de banyamulenge octobre ya eloko oyo ya operation mixte ya nani ya Burundi Rwanda Uganda na Congo batu wana babo mabiso mingi batu wana wazo lugalisusu tangu bakokota watika la bakumi banyamulenge bakoti 300,000 ekufi 200,000 bakoti batika ni banyamulenge watika na kati armée congolaise ya ngubo zulu ba armée na biso kubunga ti na yoko kama presidente biblika yoko lubake no bakose la armée pour tata biloko tuzo mona oui ozana rezo ko lubake bakose la armée parce que yo vivaka na Kishasa vivaka na Poto biso to vivaka sur terrain to yebi problème nini armée oyo FARDC et ça la capo na biso ça la kabou to ça la kabou FARDC yango bandeko il faut to honorer to ya biso nyoso sima ya le peuple les forces du peuple mai oyo ebundela kamboka na biso oyo esala ka kemboka na biso za la balkanize te oyo esala ka za ka defense ya mboka po papaya ba dominer biso te merci mingi bana mboka merci mingi bande ko na biso soki olingi contacter biso oki ko contacter toujours na biso na numero ya telephone za +27 61 113 56 +27 61 100 1 356 email na biso eza la voix de Kivu 45@gmail.com la voix de Kivu 45@gmail.com merci mingi tokutana lobi lisusu merci bonjour bandeko balandi bana ya mboka Congo